nyonso bakaba balonga biso ntango ekoki biso sikoyo belipesa na makambo misato beliwa libongo nsana oyo ntango ekoki amendo ebelaki akozongisa mokili ntango wana oyo ezali te maloba nyonso kaka alobaki ezokokoka santan ekobota makambo ebele soki nyonso komona yo ekoyema mana biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota. Pamoja na wababa ile akili wako wanatuletea ile sasa wamerudi tena ndani ya nyumba, tutapata maandamano mingi wametayarisha. Mimi namusikia basi Tata Marini Kokoni aendelee kukuelezea batataba mama balanziamenga Kimbangu television na mokili mobimba esika bomesana kolanda biso bozali komona nkembo awa umoka Yerusalemu ya sika esika epai Mbenza meko respecte molimo santu wapi epai tozali komilengele tuskila ezali pambate Tata Nzambe azali kobima na kati ya mboka ya Kinshasa Nkamba eningani Kinshasa yali kozela ofesi kimia nukusi ya bilaka na esemo nyonso ndenge tomoni ete yambo ete babima baoti kokanga likambo kuna mozole nde makolo na biso ezali kombuta omboka Kinshasa malembe mudia Tata tosi tokufa deja bino me bokolanda biso mokili mobimba bokomonte bopartage bopanza sango oyo bonzambe bokonzisia milimo na biso bapasi moki Kiangani azali koassure voyage komo kona kokela bamoto bonga te tozali basoda ya Tata Simo Kimbangu Kiangani totikala branche na MENGA Kimbangu television panza sango nzambe yeyo panza sango référence moko MENGA Kimbangu television identité ya baindo MENGA Kimbangu television nzela ya lobiko pamba te yango ekopanzaka sango te moko
Merci. Tata Nzambi, Umoto Yesu Kristo, Tata Simoni Kimbangu, Kiampila matondo, zitu suyenkembo, tufekivana mukumbu wako, ngebu wena wambote, mtima wakuluka, wanle mami, sedia makanda, sedia mvu ya mvu, sedia wala kazi, wono lungo kia matsilani, ye kumika ni tuzetu, pasa ye lusolo lombote, musana bisalu bia otru bia utu sisidi, uzola kwa kedi yetu se, mwana yetata mwana venela. Ensambu za kumwetu Yesu Kristo, Yezola kwa nzambi wasiditu, ye unko adia mwanda venela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu, se mwane mwanda venela. Amen. Amen. Nakene mena kenete. Ya solo kuna kene, solanda ki kaseti ya papa mwano. Solanda ki pe alanda kite. Apa ya lo kene, na ipike go kutana na wakonji. Oya ke? Maloba ya papa, solanda ki yango. Suki azaki kolanda bakonzi pona likambo Tata Simon Kimbangu. Oui, ça la bimbalo. Le 6 avril, comme il est né. Bon dia. Kolanda na Holanda. Ya wana nokene makamu mbali, pour lui le 6 avril, ça retonda. Biso bali musala biso kotonga. Musala bansisa dipona misala. Poyo kasangu. Kuna nazo keneke. Pakomi pesa na makamu oyo ya misala. Bon ye bonte. Ya musala na kotinda. Bilo bolobi na kene. Tabanga ki bikolo. Pole kopesa te. Bilo ndeko presi moi. Bango yo moko. Et là, c'est que vous les gosses et le côté, la kende, vous de Bolobia. Bon Dieu, bon côté. Voilà, vous faites une là. Botika la malam. Bisous, tous qui sont dans ma bonne lit. Mais donc, vous vous salatez. Vous connaissez, hein? Tous qui met à mon filet la mission. Aussi, si la pompe Tata, moi, la paix, Tata, mon centre. Amen.
Baba tulena kugenda. Tukane wanangombe
Talaga kamera. Oye! Kiemba, oye! Kiemba, oye! Kunduluna fumuisu kema kelema. Kuye mwini. Haleluya. Hidaya ya malala kwale. Kwani mwenza gane. Yani ukungela mai fumamwe gane. Hidaya ya malala kwale. Kwani mwenza gane. Yani ukungela mai fumamwe gane.
Place Repos. Musique, Gano. En place. Oh, gardez-vous. Pour les amis. Salut. Pungi Adibizuka Tata Fumalongo Fumalibu. Ciao. Mais vite. Na komba tata mona pe tata moli mosan. Papa sima mo kena nzambe moli mosan. Zonga sima papa. Mo zo kena bo akisha sa ona timambele ambanzangu. To sengo pesa kimia na kati ya bukimo bimba. Papa tala na Esteban no bazali bokufa papa. Tika to kanisela ba na yo. To sengo kimia kati ya Ngomba na 3 Congo Afrique mo kimba na komba tata moli mosan. Amen. Ensa muza mwetu Yesu Kristo yezo la kwanza miwasidito yeuntoa dia mwanda velela bika wakalanga yeto tuka kwa yelevu se mwane mwanda velela. Amen. Anza Ngungu Anza Ngungu Mbazi Uya kulwe Yangalala Ese gote Kiese goka kiese kwe Chai goka chai kwe Ya solo bisupe tuzana isengo soki bamoni ngai nazokoleka na Kinshasa tire ezali tala likambo monene leta asaleli biso ya le 6 avril balobi nini eyokani te osebeli te Ori kama munemi ya munene te. Ya eserote. Woto lobaka tosa leta. Papa bazangi na programme wana. Betango bakei balobi otikala kotonga Yerusalemi. Soki otongi Yerusalemi te pasi na bino ekosila te. Tomoni ete makambo nyonso batikalaki kofongola nzela po Yerusalemi ekosangisa mabota na mabota ondele to moto mwindu oyo elakisi ke tokomi na ntango ya suka bongo te
l'État peut akanisi biso. Tout le monde qui va pas y avoir belé. Tout ça les posa pe ba moyen Ngungu. Ezali bien ezalité. Est-ce que Ngungu est pour que laisse le 6 avril? Toko salate. Toko pesa ou bien toko pesa te. Et Yokani. Les hommes on a mission. Les week-ends Mazali, quelqu'un Mazali, et vous ça Makasi. Faut qu'il y ait. Le Burolais à Jérusalem. Burolais à Mapaya. La Nini. Ah. Babio. Voilà. Bien sûr, on a toujours que les comme s'appelle à Kinshasa. Toujours à la papier gauche. La Syrie le 2 avril. Cora le Jérusalem le 3 avril. Kasi poya makasi Mbanzangu. Mbanzangu weza porte ya nini? Yerusalemi. Te porte de? Porte kibeni ya Yerusalemi. Mbanzangu oye. Porte ya Yerusalemi oye. Eyokani. Laksike nasa kolala. Tokutana bakonja Mbanzangu tokosolola. Province pe azaliawa kammingi tokosolola. Toyokani ya? Iko papa. Yango tolobi tozonga bandako soki programme ekozala na pokwa mokonzi na bino akoyebisa bino. Ngai na silisi na komba tata mwana pe tata milimo santo. Amen. Tika tonton na maloba nzambe na biso na kombo ya tata ya mwana pe tata milimo santo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata milimo santo.
toi na biso témoin tout na ndenge suka programme ezali kosila matondo mingi message ya moyo ya Ngomba tolandi tata mokonzi apole alobi boye lelo akosolola na bamikonzi ya leta akosolola mpe na batambusi kobanda papa pasteur provincial mpe pasteur de division unique na Matali le 6 avril. A Tony Bisso, est-ce que tu es prêt pour la police le 6 avril? Mais à Tony Faki, na ndenge baza kosala misala na Kinkewa. Espoir de papa a évité les gommes à travers le monde. Mais à l'obi, Mbanzangongo eza ndenge mosusu. Est-ce que les portes ou bien porte étaient Bisso Tolobi et les portes? Donc papa a témoté maman mon nene to makas et ben la biso bana Mbanzangongo. Ya mwana papa pasteur provincial à l'obi boye. Yo papa révérend dina otambo si Mbanzangongo loba na bana oyo otambo saka. Programme ezali boye. Na popa lelo tostoyoki tata mokonzi apule akoyamba lobi ndenge tokosalaka ndako ya Nzambe ezali na 6 heures donc ndako ya Nzambe atombo bagroupe nyonso d'instrumento ndenge faki fliki tozali bakorale tozalawa ezali culte tout à fait spécial. Donc permettre ba chorale pe koyemba. Donc ba mouvement ba chorale bobongama. Simo kilotanga noye. Toya maboko pambate. Chinsane kozala batata contre ba mama. Lokito kotala nane kolonga afi na apati. Tosilisi kwa na kombe tata mwana pe mo monsanto. Amen. Faki afu. Au